mes amis, pardon, quand tu n'as choisi Bébé, il faut photo. Nazana Katia shop. On a ligné na sumba strawberries. Bonjour mon strawberries na biso. Zali awa. De l'eau esa moa chip. Oh my god, esa $1.50. Na bonjour mi balé. On a son berries na bis, on a un ami valé kaka $3. Donc au pensa, nous avons fini en dame encore avec la strawberries mini. Avec la canne strawberries à casse. Nous avons fini na bis, on y a eu ouais. Et puis le cognon sur les amis. Donc on a vu ce cuisine awa, les anango awa. Le poivron, on a vu ce mais le poivron, on a vu ce que nous avons vu, on a poivron thé. Nous avons vu poivron thé, le mushroom est allé awa. Nous avons vu mushroom, on a recette, on a ligné la sala. Nous avons vu mushroom, ok, nanda. Je vous mets à l'issue. Les anangos à l'eau. On va mâcher au mouquet. Et on va sous. Fred Benz, ça va être un peu. On va faire une vidéo. On va faire une vidéo. Nabosani ke fona zwa video. Zana ngana kati ya super shop ya grossier bande konangana ya ki kosumba biloko ya bana ya ekol bomoni. Biloko ya bana ekol ezalia wa. Babère et Zawana Naba Maïlo. Ok, ta vidéo à 10 minutes. Hein, parce que nous avons la vidéo à 10 minutes. Pour ça, ba jeune plante. Pour moi, ba jeune plante et Zaliawa. Ba jeune plante et Zaliawa, ba zote, ba jeune plante et ba tomate. Ma tungulu. Ya biso, ya. Donc, ils allaient à plante mon souci au bizarre. Bah, t'es quand la plante peut vendre $10 par mois. Plante au yon, la ligne à tango mini $10. $10. Ça sec na biso ya ba saucisse ba meat ba so ça sec chez nous yo ça ya ba cake ya ba cake. Section à paquet, bonjour mon paquet qui est allé à bonjour à cake moko pour la sumbi casta pour la banane angaï. Bonjour à vous. Bonjour à Siwana. Section à paquet. Bonjour mon paquet. Chicken. Press. On a besoin de chicken paste. On a ça la recette. On a besoin de
$12. Ça range mon corps, babilo qu'on y en soit zali. Bamit et zali, range mon corps à bamit. On te y en soit mi balé. Bien, all right, then, thanks. On côté à bamaki, bamaki à organique, zali, ah, bamaki, maki, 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 n'y en soit. Les anango, ah, il y a ba maki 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 za section ya ba salade ou za ba soupe ça va ngo ba soupe la si ba sali asi na sali mo a dilo ko nanga mo ke ba de ko nangai c'est la soupe de la carte de l'eau qui est section ya ba mapa section ya ba mapa kuna ba cake ba mapa eza kuna les susu section ya ba section ya ba fromage le ba fromage eza liawa ba fromage eza nango awa fromage ezali eza section ya ba mapa pe ba kaka biloko ya ekole ya bana ba biscuit ba nini me nasi na mbe nazwi ba biloko mosusu awa ba milo kaka biloko ya bana mpona kotia na ba lunch box na bango nasi nazwi na nga awa bandeko soki oza na bana bana balingaka biloko ya bapake boye nayebi te mpona nini basalaka boye kaka biloko ya bapake kaka oyo eza na pake sikoyo soki esili makanisi esili yo lisusu ici on va faire des biscuits na biso yo ça bi logo mke bandeko azo sumba côté oyo range oza range ba ya ba milk eza range nango ya ba milk omoni ba milk eza nango awa eza range ya ba milk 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 range mobimbo oyo ya ba biscuit range ya ba biscuit je vais faire sweet sweet comme mon nom du logo ya sweet sweet soyo et ça va ba chocolate ba du logo ba chocolate et ça va bon mon ba chocolate range et ça ya ba chocolate en face nango et ça ya ba jus passe et ça y a jus jus on a besoin de jus et a dit ok bandeko oyo ba jus ça wa côté où y a ba jus kaka côté
deux ans, il y a pas jus, caca. Quand il y a jus, il y a kitoko mingi. J-O-Yo, il y a kitoko makasi. J-O-Yo, au moniango. Ozo mi bali nango kaka. Jigo ezala kitoko mingi na ozo mi bali. Ezala kitoko mingi jimwana. Je vais vous montrer la saucisse. Ozo mona ba sosis eza nango awa na bosanaki na nasekunde sabai nazwaka mwa video mona bandeko na ngai ya YouTube. Ok, osi touti kote kuna ozokende section mosusu oyo eza ya babere. Section ya babere kaka. Ozo mona section ya babere ezali awa. Oyo nyonso section ya babere ya ba bleu ban. Ok, okende esika mosusu. Nazala bino video ata ya 20 minutes. Ok. Je n'y a pas à faire, mais j'y en passe ça. Ok. Mafuta ya kolambila ba huile d'olive na biso ba sardine ba biloko nyonso eza awa. Section ya ba noodles, losumba noodles. Thank you. You're right. Ça n'a pas de tomate. Ça n'a pas de tomate. Ok, babilo konyo so bandeko bomoni. Nazi batri nudos. Awa. Nazi nangai. Ezo kende kaka. Ezo ba madesu na bango ya
ya kopo nazo kende section na lingina sumba gel naza besoin ya gel mais okende na shop ya ba de konabiso ba africain eza mwa musika na sumba kaka boye eza ba fina biso ya bana na sumbe la kabana oyo ba fui oyo Bali, Azana Mosusu, Ndako Pandikonangai, Tamosusu Zala Kapasi, Nabana Shopping Eza, Ata Osali Ndengenini, Okozonga Kakali Susu na Shopping. Section yaba section yaba gel aja na besoin ya gel oza esika o yaba pampex na biso ya basi na ba pampex mosusu ba ni na biso ya basi oyo izawa manje nango izawa na na mosusu na sala ya mission na o ya basi ya mike wana ya basi ya mike mike wana po kwego ya basi na sala ki emission eza nango wana sabon na biso ya maboko ezali awa ngana eza nangana besoin ya savon te eza nangana besoin ya savon te naza na savon nanga na kati ya ndako ok naza na savon nanga na kati ya ndako naza na besoin ya gel moko boye nakosalela naza na besoin ya gel naza na besoin ya gel gel ya eza wapi gel eza wapi naza na besoin ya gel bandeko eza wapi gel na conditioner naza na gel ya besoin ya gel na conditioner bandeko na ngai conditioner bo na sala ki emission ya conditioner bandeko bomoni na sala ki emission ya conditioner oyo ozomona ngo na shampoo ozomona ah sorry sorry nde loyo azolo basoki na za right bandeko shampoo ezalaka kitoko mingi naza na besoin ya shampoo na conditioner shampoo na ngai eza awa nasumbi moko na conditioner nasumbi moko bandeko nasalaki emission ya shampoo oyo ezalaka kitoko mingi nayebisaki bino ke nasomba kaka soki eza half price bomoni ke eza half price $2.75 moitié nango bomoni eza moitié nango na jus shampoo na ngai na conditioner nakozwa mibale mpo naza na bana nakozwa mibale mibale conditioner na shampoo au lieu ya 2 nasumbi 4 bomoni mpo eza half price nde ekomi 4 sorry I was on the way. Okay, bandeko zaka mindelo, bandeko nanga boyeli bango. Okay.
bomoni ndenge kana shopaka bande konangai na yagi pona sumba shampoo moko na conditioner moko mena kuti yango a fresh na juice na nga 4. OK. Juice na nga 4. Bande ko na juice na nga 4 kaka. Debo enga na sumba ka biloko na ngai. Na yeli moko mesoki eza afras na juice na nga 4. Menaki kaka pona sumba shampoo moko na conditioner moko me eza afras na sumbi na ngai. Ani ga lasi so. Na sumbi na nga 4. Izo shampoo mibale conditioner mibale. OK. Debo. Debo enga na sumba ka biloko. Ndeko boboni ndenge ya kobomba mbongo po epi na kosumba periode mosusu soki bakitisi lisusu pri nde na osumba lisusu soki bakitisi pri te na osumba le temps oyo esila baokitisa pri nde boyenga na sombaka biloko na ngai. Soki batie afras na yaki pona sumba moko me na sumbi mibale nde boye me pri ezalaki ya mibale po batie afras na zwi na nga mibale bandeko na nga botala na bavideo na nga nalakisaki shampoo oyo nalakisaki yango shampoo oyo nalakisaki yango ke ezalaka kitoko mingi. Shampoo. Sandwich na bango ba mitanda na zwi moko kote oyo eza kote ya ba milk oyo eza na frigo oyo ya frigo bomoni eza kote ya milk ya frigo kote wana babile mosusu ezali me soki nake kuna nayebi te soki nakombosana na ngai. Côté à Babylon, il y a ba sani, bomoni. Il y a ba savon, il y a ba sani, bomoni. De côté oyo, ba savon ya bilamba, eza côté mpeza opposite. Bilamba eza opposite. Côté à bas air fraîche, les arbres. Côté à bas air fraîche,
Bakiza ezali awa. Thanks a lot. Nindele bazaka boye bande konanga lo bia lingi we na lati. Alingi loko na lati ezaki lo. Ya ezaki to konpe. Osumbi pai na biso. Osumbi moko kaka. Bakoko bazana bango awa. Bakoko bazali na bango. Bandeko oyo bomoni eza ya bien ya garden, eza kotia na garden po na éclairage ezala kitoko mingi. Naza na ya mike mike pa na ngai, naza na ya boye me ya mike. Eza lokola ba mwa pano moko boye ezala kitoko mingi. Ok, ils ont 4 ans à 10 dollars. Vous avez mon nom? 4 ans à 10 dollars. Ils ont le cola panneau. Ils ont le cola pour moi panneau. Vous avez mon nom? Ils ont le cola pour moi panneau. Ok, 4 ans à 10 dollars. 4 ans à 10 dollars. Ok. Osumbi boye otie na mabele ofini ekuti na mabele 4-10 dollars eza kitoko
Oui, c'est un à $20. Gel. C'est aussi les assicots. Les arbres. Gel. Les arbres, gel. Nous avons un beauté. Mingi na sumba kachel na viso ya bafrikien royo. Mbana nanga baza na bezo ya gel na tongo me. Mwae anakende na shopa bafrikien wana. Eza mwa musika mingi. Lena lingina sumba kaka oya fake na bango royo. Bana bacha na tongo avant bakende na ekoro. Za na bezo ya gel. À côté mini somba kango mingi à wate kaka na shop na biso ya ba africain gel. Omoni ba masque na biso bande. Gel. Je n'ai pas de gel.
on a besoin de gel. On a besoin de tongo. Puis là, quand ma maman est allée, on a besoin mon angoy à make-up. Yo konyo so ya ba mama ya makeup ezali nango awa azoluka gel bande ko ekoza la kote wana gel amoni yango eza wana. On a kende boye kende pozo ango pinza all that les awana gel na bango oyo ninga kango atete na ingaka gel na biso ya kitoko oyo na osomba ngo ka boye ezalaka kitoko mingi mingi te $4 oye simba kitoko te oche après soki 2 minutes esili nango azi oyo azi moko ya boye eza awa ok omoni bakoko bazali awa pe ok, bandeko. De shopping nanga ya lelo. Avec les bana, eza pasi mingi. Kosomba ka biloko. Ozo osomba esili, osumbi, esili, osumbi, esili, osumbi na yo esili nango. Eza pasi mingi. Osumbi esili, osumbi esili, osumbi esili nango. De boza, akaza mwa pasi. De boi bande konanga. Osumbi ezosila, osumbi ezosila nango. Na bana, epi bana ndenge ba. Nga kosakana kana biloko bana balinga kosakana kana biloko mingi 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 ba mama to ba mwa biloko na biso eza awa biloko ya ba mama ezali awa Monique, na sumbi oyo nazaki nango besoin na silisi na ngai ezokende kofuta mbongo sikoyo oh God. Ça va sacher na biso ya bana ya ba nini. Ocha ba biloko ya école.
matongo mbele atusie na ye oke bandeko sokende ofuta mbongo sikoyo po tokende na ndako antuka na bosanaki bolimbisa ngai bolimbisa ngai mpenza ndenge na bandaki te filmé mais quand il s'en a l'obit et c'est bien un film pour la bande de commentaires à YouTube ok la zokende pour foutre un bongo mais on a des places pour foutre un bongo non pour kate pour filmer si kawana pour chabi loko na nini et puis pour foutre un bongo non pour kanangati. Les côté oyo Alex Sabino quick avant tokende babilo ko nyonso ba panu ezali awa babilo ko nyonso ba panu ezali babilo ko nyonso akitoko kitoko ba panu $40 ba panu lokola oyo eza na $40 $40 papa nous a quitté pour $40 ok bandeko nous avons fini de foutre un bongo deux places n'a vu pour nous foutre la campongo nous avons fait un bongo ok, bande kotosi to zongi deja to komindako, to oti shopping na biso. Bomona kindenge to zaki na shopping, na linka kola kisabino biloko yu na sumbi. Bande koto bandi na wheel na biso yo. Mafuta na biso yo, ezalaka na $20, a peu près $20. Me, bache yango $9, soki 75 cents. Disons, bache yango half price. Half price, disons, moitié ya prix oyo ezalaki. De nazwi mibale, na kendaki po nazwa moko kaka, me nazwi ba mafuta mibale. Po na nini, nakuti yango bache yango half price, na kendaki po nasumba moko $20. Me, ekomi half price nasumbi nango mibale, ndebo nasumba kabiloko nangai, oeza sak nangai ya pomme de terre, eza awa, eza sak na biso ya pomme de terre, ezali awa, po ya kosumba ya ba 2 kilo, ya ba 3 kilo en tout cas, eza la kaike ndaka mbongo mingi bandeko nangai, soki bosali ba kalkila, nde na sumba kananga kaka boye, eza na $25 et quelques, bomoni ke eza kitoko, ke oye to sumba ka ya ba $5, $7, omoni, nde boyenga na sumba ka biloko nangai, oeza sak na biso ya onion, bomoni yango, eza sak na biso ya matungulu. Eza matungulu, eza wana. Bomoni eza sak na biso ya matungulu, eza wana. Sak ya matungulu yo, nasumbi yango na $17. Sak ya matungulu, nasumbi yango na $17 bandeko, epi ba onion eza ya kitoko, ya minene minene en tout cas. Nasumbi yango na $17 bandeko nangai. Nde boye, nga nasomba kabiloko nangai. Pona ko evite ko bima bima, epi pona ko bomba mwa mbongo. Okomona ke obombi te, me oko bomba taka $10, me okomona ke obombi te. Oeza basavo nangai ya kosokola basani. Oyo, eza basavo nangai ya basani. Shampoo na biso yo bandeko, bomona ki nasala ki emisyon ya shampoo na biso yo na conditioner nango. Bomoni yango eza wana, eza 4. Nakendaki pona sumba molangi ya shampoo, epi na molangi moko ya conditioner.
tango na ku, na kekuna na kuti bache yango half price dizo bache yango moitié ya prix nde na lobby ifona somba 4 nde boinga na salaka soki na kende pona na somba eloko moko soki ba tikisi prix na somba kanangai na sumbi 4 me na kende pona somba mlangi ya shampoo et puis na mulangi ya conditioner bandiko na ngai me na sumbi na ngai 4 2 ya shampoo et puis 2 ya conditioner OK et puis na loso na ngai zaliawa loso na ngai zaliawa nalinga ka loso yo pe mingi basmati rice ezali awa oyo eza ba noodles na biso oyo tosalaka na microwave oyo ba noodles oyo tosalaka ngo na microwave na sumbi ba sachet 4 kaka eza wana oyo eza ba biscuit na biso moko ezalaka basali yango na maïs oyo eza ba pizza na biso eza wana na sumbi kaka mibale eza kaka pizza oyo tosumbaka na ba place ya pizza basi basali yango me kocha kaka na kocha yango kaka na nini na four OK bandeko oyo eza cake ya bana kolia na custard na biso ya kocha likolo oyo eza pona kokende nango na ekola eza ba cake ya mike mike basali yango na banana oyo pe basali yango na banana eza ba basali yango lokola ba tartine bomoni me basali yango na banana oyo eza gel na biso na sumbi kaka pona kokaki kokende na shop ba frequente ba brosse à dents oyo moko ezalaki $10 me bati yango $5 na zwi na nga mibale pona bakisa na kati ya ndako OK nde bwe na salaka ole ya moko na po bachaki yango half price na zwi na nga mibale ole ya $20 na sumbi $10 oyo eza pep soda na bakisi kaka oyo eza pep soda na bakisi kaka oyo eza m na biso oyo ya kosala yango ba sandwich oyo eza kaka 4 plateau kaka oyo eza nini chicken breast na biso eza soso oyo basi balongoli mikuwa nyonso oyo eza ba beurre oyo eza chocolate na biso oyo ya kotia na ba tartine oyo eza kaka ba bleu blanc ba bleu blanc eza wana oyo pe eza bleu blanc oyo pe eza bleu blanc oyo eza ba bleu blanc oyo eza kaka ba mit na biso ba plat mibale oyo eza ya ekole pe ya bana kozwa mpona kotia na lunch box oyo na wana pe na oyo eza kaka ya ekole ya tene nango na ekole na malo oyo na malo malo eza nango ya ekole pe eza oyo malo na biso ya tongo te oyo eza nde boye malo oyo ezali omoni ndenge ezalaka nde boye ezalaka malo oyo nde boye ezalaka espere bandeko nyonso bayebi oyo eza kaka ba biscuit mosusu oyo eza kaka ba biscuit mosusu oyo pe eza kaka ba snacks ya komema mpona kokende ekole na oyo pe ba banana na biso eza awa oyo eza ba fruit na biso oyo eza ba fruit na biso bomoni eza 4 na nini moko et puis 4 ji na biso oyo nakoyebisa bino secret ya ji oyo ji na biso oyo nakosala emission ya ji oyo bandeko na ngai ezalaka kitoko mingi oyo pe eza fruit
ezawana strawberries na biso ezawana na baji na biso mosusu oyo to bakisi na ba papier hygiénique na ngawe na bakisi na ngai papier hygiénique na bakisi pona nini prix ya moko ezalaki na $7 mais bachaki yango $3.75 nde nazwi na nga mibale $7 au lieu ya $14 bande konde boenga na somba kabiloko na ngai nde boenga na somba kabiloko na ngai na kenda ko somba biloko ka biloko na za na ngo besoin nde bo na salaka nde bo na somba kabiloko na ngai pa papier hygiénique na biso to bakisi po to zanga ba papier hygiénique na kati ya ndako te nde bo na somba kabiloko na ngai biloko na ngai nyonso ezali awa. Ok bandeko biloko nyonso na lakisi bino oyo eza ba bere na biso eza ba bere na biso mibale eza na ba mosusu balingaka oyo te ba mosusu balingaka oyo te ba mosusu balingaka wana. Ok bandeko oyo eza ba sachet na biso oyo ya kochela bana ta ba biscuit ba nini na ekolo na bosa na kango te na sombaka nde biloko na biso nyonso tosombi lelo ba mailo na biso ezali wana ba biloko nyonso ezali nde biloko oyo tobakisi bandeko na ngai nde boenga na sombaka biloko na ngai soki ozosomba biloko ezala okendaki mpona eloko moko ya $10 okomi kuna batie yango half price. C'est bien qu'on somba mi balé. Pour qu'on ait pour somba moko na prix wana. Mais comme boye, c'est bien. Osumbi, oye o tchè nanda. En tout cas, boye o kozanga e lo kote. Nde biloko na biso. Ya lelo oyo. To sumbi na bino lelo bande konangay. Ji na biso ezalaka kitoko mingi ji oyo. Oyo. Moko boye za na $6. Oyo. Moko boye eza na $6. Ok bandeko nde biloko na biso yo tosumbi lelo. Ok ba mes amis kobosa na te kosabone na chaîne na biso bo moko officiel TV en tout cas bosabone na bino bosabone po bo pesa ngai makasi ya kosala musala oyo. Ok bandeko otika na bino bien à la prochaine vidéo. Basi na bino ba gros bisous na bino nyonso. Bye bye.